Dongo dongo. Dongo dongo. Dongo dongo. Dongo dongo. Tabanaga kidigila digila. Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na Katia Chronique du Net TV. Place ni ni masolo ya analyse organique et salemaka. Merci nabino na ba confiance vous a copé sans ngai. Bana France, bana Belgique, bana Angleterre, bana Allemagne, bino tout na no na na ba pays scandinave na na pesi bino ba mbote ya trou. Bana Canada, bana Ottawa, Toronto, ba Montréal, ba nini ya Colombie Britannique, ba Vancouver, Alberta, ba Calgary, ba Edmonton, bino tout en tout cas merci na ba na appel na bino. Bana États-Unis, bana Brésil, Argentine, Océanie, naza ko pesa bino tubambote. Merci na soutien na bino massive na Chronique de Net TV. Bana Afrique mobimba, bana na Cameroun, Côte d'Ivoire, Congo mobimba, Angola et pas ba Molodoy TV. Okititi na ba Afrique du Sud et pas ya Melo TV na pesa bino bambote ya trop. Jika TV, dada wa taifa na bosanité. Makambo ki le premier, makambo ki numéro 1 na musique ya Congo. Awa si kabino bato bolobaka ba les premiers na les premiers compétition ti koleka entre Fali, Inosbi na Daju bango tout ba komba zaki na compétition Afrique centrale wana ndeske toni toze komona qui est numéro 1 parce que Fali aina makamuna ya 100 album na esa za wana pe to cause de Daju za na nzembu na ye Inosbi pe aina makambu na ye topona qui est le meilleur. Oiza makamba banati lokolete bato ba injustice a oiza place ba papi mbomate bato basala lisangana bango pona ko détruire ba musicien misusu a oiza makambu ya États-Unis Amérique d'Amérique et sika nini bokuti ba Peace Square ba Wizkid ba manager na bango tout bazalaki wana ba Donjazi bango tout bazalaki wana compétition combat penda cage Inosbi na Fali bolobaka makamba ki le premier na musique ki champion na musique na ne oyo nani mutu aza meilleur nani mutu aza champion na musique na biso ya Congo tokota lela na ba trophée oyo ba basiko eza pe ba trophée pam pam bate trophée États-Unis Inosbi a raflé ango boyo ka pesi ka message oyo Inosbi a lancé après trophée wana anglais fali yo kokoka makamboyo okokoka makamboyo makamba ki numéro 1 awa soto bandi ko loba ki numéro 1 Inosbi aza numéro 1 na anglais ko par rapport na Fali Inosbi aza numéro 1 soto komi makambo ya ba hit Inosbi aza numéro 1 abeta yope hit sika makamba ki numéro 1 Inosbi azipe trophée ya danger na niveau États-Unis compétition sika eza compétition te lo oya ba Fali salaka compétition Fali akende ki ba compétition bozoi bate soka za kusala competition na nani boyoki ka azui trophée competition sala ki na nani boyebite mais oyo batie penza Fali Inosbi Daju bacheche bato be Inosbi a gagné azui trophée sika nani meilleur nani oyo mbutalika so za question na za kotuna yo papi mboma na za kotuna yo pe question nani li pe numéro 1 bino bolinga ka ki numéro 1 mingi sika mutu azui trophée côté anglais Inosbi côté trophée Inosbi côté nzembo ya hit makasi monda je Inosbi sika yena Fali nani numéro 1 Vincent bino batu bombe makabatu na plateau pona ko dénigrer pona ko minimiser pona ko ridiculiser batu nani numéro 1 lelo na ki lelo nani numéro 1 puisque kozala numéro 1 changeaka période ya liboso première période mutokoza le premier deuxième période ba doubler payer. Ce qui fallait que les premiers lobby na likambo nini bola ki sabiso na makambo oyo parce que trophée ya ki asale competition na nani po azwa trophée mais côté ba hit ya Inosbi zaka kawana côté anglais Inosbi aliki na anglais l'équipe na français c'est d'ailleurs ça numéro 1 na nini côté composition Inosbi aliki Fali na composition côté ba image ya clip Inosbi aliki Fali côté ba image. Sika ye aliki Inosbi na nini? Inosbi na age na ye. Abeta na ba Danemark kuna soki ba Suède ava Fali. Inosbi abeti tourne ya un mois na États-Unis ava Fali. Pe ba tourna ya pam pam bate ya ba plein. Dozo mona na ba image aza kotondisa. Sika Fali alaki le premier na nini? Banzembu oyo Fali toza kumona.
soki azalaki le premier pe numéro 1 ya danger ndaume awelisaka te kobwaka bwaka banzembo neti asalaka badaju oyo basalaka ki danger ba gims bazana ba disque ya platine ya ba diamant ba misaka banzembo lokola falite falazo akomi ko misa nzembo après 2 semaines seke azoyi ba makambo moko ya danger za simana makambo oyo musicien ni nasala makambo ya za kosala nzembo bimi 2 semaines eyokanite botala nanu depuis fala bimi saki makambo na ya soki bloqué nzembo mubimba monotonie na monotonie soki tali ba nzembo ya fali ya kala na eloko wana bazanenge moko mais inosubi ayena 17 minutes akati nzembo na ye atie 17 minutes seconde 17 secondes kaka atie 17 secondes elimu si nzembo mubimba 17 secondes elimu si nzembo ya fali mubimba et puis na minute choyo nanu nini nini yoyo challenge nanu bimi ebani esalemi nanu te nanu challenge salemi te puisque elle nzembo kobima ndeto komona ba challenge sika ipa ya ino subi na ba challenge boza komona eza ba avagu ba challenge toza komona ya ino subi ya muselu eza ba avagu original era album kobima nzembo kobima et puis ba tuba kobasa lango challenge boko mona na ba droba na ba kobina ngo parce que nanu ya 17 secondes tozwa deja nani muto ya Togo Adebayora bina yango sika ere kobima ya mobimba boko mona ba banze nzembo oyo musule ko beta mana ba stade ba ko beta ngo ba bisi ba zoche ba jeune ba chebi ba kobanda kobina muselu ba kobina yango boko mona eza savoir faire même malgré savoir faire ya inosbi na communauté na biso ya Congo il est toujours mal vu batu baza ko tale toujours na ndenge ya mabe eloko nazo ko prendre te yango wana muto aza ko tombo le drapeau ya Congo na ndenge ya bien le seul musicien age na ye oyo apanzi carré ya bavie akoti pe na kati bavie bazo mona bazo ndima pe talent na ye batu lokola ko follow mi de monument ba jibe mpia na ba monument ba wera bazo reconnaître talent ba mombi baza ko reconnaître talent ya inosbi mais muto lokola fali na ba entourage na ba bandi wana yende azana audace ya kotinda batu baba nda ko dénigrer ko étouffer mon pepe ya inosbi heureusement pe na lobaka na ngai heureusement nzambe alalaka te dans les néants batu bakomi kobima balobi trop c'est trop dans les néants tozo mona batu lokola na Afrique d'ici tomoni Melo TV a télé malobi trop c'est trop je vais défendre ndeko na biso inosbi tolali tolamuki Molodo et leader TV azawana alobi ko défendre na tigre na biso Chronique du net n'est pas Gilma, c'est pas le bien à côté Kate. Togo défendre Tigre. Lelo nazaye ko lala na lamuki togo mina master moko boye. Akomi porte-parole ya Inosbi na niveau ya kini. Avec ser moko boye, Jika TV dans la taifa toza pe na HL bango tu wana baza kusala musala pena ya ko défendre bauti de Nil Park kaka pona ko défendre cause tellement que batu bazako ignorer bazako déstabiliser bazako étouffer mutu oya zako sala quelque chose zako mema quelque chose de plus na musique ya Congo à savoir à côté si afro Congo à côté si beat na ye aye na style na ya musique a imposer yango pe batu bandimi yango et pas na biso depuis to botama tozokola ezalaka nango rumba na ba seven ba reggae men bazaka d'état zata avec ba rapper bazaka ya ko konté net ba Alexis legal wana mais lelo mutu wa esika na kacha ba rumba wana na seven ko imposer rythme ya sika inosbi mais zalaki facilité soki lelo batu baza bakomi kondima yango et komi pe adapter na communauté na biso communauté africaine na monde lelo ezali parce qu'azui trophé na niveau Amérique c'est que azamutu oyo azana droit ya kolobela azana droit ya kosala ba promotion azana droit ya ko protéger kosala le pe ba marketing soki ezali un musicien qui n'est pas comme les autres o bébé tacho toza komona azab musicien lokola batu nyonso te er baza ko leka na télévision bazolo bazo alobaka neti mukolo c'est parce que kati na ye ezana sagesse moko boye oyo nanu
to exploiter te azana on est bandeli tokoyoka tokoyeba inosbi inosbi aza neti eloko ya sika o ya ki kofiolo mideo toza komona sika ya nouveauté intelligence za wana génie est les musiciens oyo soit toyoki libanda azana capacité ya kosala ba improvisation inosbi okene na ba chaîne nyoso esika alika etala na ba RFI asala ba improvisation inosbi azamu te ba motive azako azo motiver ba tuna banzembu na ye azako improviser makambu kaka na ba plateau improviser nan to mona te sika fali azo sala ba improvisation na ba télévision nan to mona te oya mona esika fali azo sala improvisation na télé atine langata nini wana na tala improvisation kaka na tala na ko sepela na nga peso na tali loka boy fali azana créativité te bomona ka banzembu nyoso abimisaka ezalaka même dance même façon ko sala makambu zalaka même chose ezalaka na eloko ya sike ezalaka te ezalaka eloko moko uniforme soki lelo abinaka même dance depuis de 4 ans obina même dance atabino moko boko lemba seke créativité ezate innovation ezate pa fali soki azalaka mute innovation ndeto mona ka badasi ya sika ba makambu ya sika mais pa na ye nzembu zaka sheri pesa ngai tourner makambu ya njonyo sezaka mbetu makambu ya nzoto kaka ya basi mbetu na mbetu mais so botali makambu ino subi azoyembela batu ba fait ya société et die est ce que tu me vois non kayula je vais trouver comment makazako ye makambu za donc azako yemba ba fait ya société so ipo la nzembu na ezane di prière ya ba jeune prière ya jeune autre aussi classe azana posa ya musala. Yoka banzembu lokola yope ozobeta mabe mobulo banzembu mefaliso ki nzembo nini yo bokoloba ezana capacité ya Hollandi ma message neti ya Hollandi nzembo nini ya faleza na capacité ya ba message neti mobulo nyo seza sexe kaka sexe kolala ba busy nje makambo ya fali. Mais pas à inosbi, gozoka loko moko ya sika, okoyoka nzembo na mama, okoyoka nzembo na papa, okoyoka nzembo na bana bino tout. Mais afali ere bozaka koka banzembo ya boy comme moto na moto na marque na ye. Gozomon. Donc son en azako lo babo na zo finga falite, ezande a comme na suka mo apoja comme na déclin. Makambu na yenyoso eza na monotoni. Kote koyemba fali pe koyemba yemba kapenza biente. Kote composition pe fali eza biente. Lelo soto bandi kolobela makambu ya fali ndenge za okena ndenge ya shit. Ata bota la pes fason ya azako sale la marketing. Faso oyo fali azo sale la marketing. Eza faso batu baze ko sale la kala. Bamene yusa katreve. Pandake ye baza koloba ye muta bandaki ba fashu. En tout cas, ezo me batu makambo ebela kolobela pona fali batu akomi koloba fali muta akotisa fashion na musique na biso pandake seleo skra muta bandaki makambo wana seleo metelema ke fali batu ebele bakoma na batu basila ba banani ba journaliste ba expire wana bango nyoso fali boy baza kolukisa ba visibilité so mutazolo bela fashion na lobby fali mutabandaki fashion seki aibi makambute sele mutabandaki makambo ya fashion na musique i sele uto matato kita mutabandi makambo ya musique iriben na biso na ba congolais ya azaki azapenda bazen na congo za inosbi wana bolinga te inosbi fera bandaki ngona banzemu moko nokola zazu kala me atika ki yango memuteko ko banda era bandi muziki na aina style na ya sika style mususu neti ba ende ba chacha inosbi banzembu kutu ezana nzembu moko boye je pense que ça crazy nzembu na azeko banzembu moko boye na anglais kala banzembu zoyoka eza ba R&B mo boye me inosbi asala ki neti kotika biloko wana pour créer sika muziki na yo ya Afro Congo me okomona kaka bango telemake maba mama Kongo wana ba soki mama soki arete kajinga telemake bango tala batu ya kala wana basala vie deja kala na miziki na ba journaliste basala makambo ebele sika ba evoluwa te sika poto pe ekomi kwa mbrie bango yango baza koyana baza oyana mbutu kaka
ko déranger ba réalité, ko déranger ba zona ba lukuta, ko déranger, ko déranger. Mais tellement que les lois na posa ya ko kende na ba, so ki o ko sala ba investigation, ko sala ngwa puisque makamu nyo sa na réseaux sociaux. O ya ko akoyebi so ki akende ko sala investigation zo kosa. Nyo sa na réseaux sociaux. C'est le muto banda ki makamu ya sape, makamu ya ba ya ba, ya ba fashion. Ino si muto bandi makamu ya nini, nini oyo, ba musique rebelle na biso. Tokende to zonga, to mata to kita. Il a Richard Tanaye mutabandaki makamba kari ya danger tana orchestre ya batu mais tana bakari ya danger Richard Tanaye sika so mutalobi boye yo za boye nako za la bongo parce que ba réalité il faut to lobaka ngo bozo même musique na balukuta ebele mais biso oyo to lingi ko lobela batu ka ba vérité yango nako tikala ka ko loba vérité puisque mutafuta ka penga ite vérité pe ko sala na ngote. Lukuta ata bo memyango na sasere ne ko fia loba mais ba vérité tozo ya nango bambuta ba kosa batu kosa batu na banalize soit za bazo ya kosala analyse lukuta ezana ba misu ba ko ya bazo kosala décryptage ezana kaka ya mutu moko mutu wana kaka ba mission dire bazo soute na Congo kaka mutu moko yeza la kabien batika la jamais koloba mabe ya mutu mabe ya fali batika la jamais koloba yango. Et ça la kaka bien. Donc, il fallait que ça soit parfait. Même le Kambo Amabe ne peut pas falloir le bagaté. Mais si tu as quand même le courage, on a que l'obéla peba, négativité côté a falli. Et ça, qu'on finit, négativité côté a falli. Musique, il y a la kapenza musique. Et ça, musique, il y a la benga kama musique, il y a brillant. Musique a falli, ou me la kate, il y a la ganeti, ba courte, musique a falli, il y a la courte joie. La vérité à moi, musique a fallu et miliki et où me la gâte n'a pas beba. Mais musique à tout le colla inosbi poto loba qui est musique à solo tozo moi depuis à bandaki ba musique n'y a soit bandaki nango tile loso ki oyoki et zaneti asika de ba musique n'a benga kaba 20 musique moko 20 mingezo kola mingezo koma petit toko musique le colla aux obéta mabe soki oyoki ango lelo et zaneti kaya ki lelo oyoki yope ya ki lelo. Il n'y a pas de remix à l'Yope et que ça a été succès. Puisque ça a été fait. Il n'y a pas de remix à l'Hollande et que ça a été fait. Et que ça a été succès parce que ça a été fait. Il n'y a pas de remix à l'Hollande. Il n'y a pas de remix à l'Hollande. Il y a un mortel 6. Il y a un mortel 6. Si vous avez été dénigré, vous avez été dénigré. Il n'y a pas de c'était grand la musique à Congo. Il n'y a pas de droit et de respect. Azana droit ya donc ya respect ya protection azana droit ya promotion azana droit que ça le marketing le kola bosale la kaba misusu ye pesana droit wana eza devoir na biso eza choix eza obligation eza droit na biso et tozo ko lobila ba musicien ye pesa parmi bato bazo sala fierté musique ya Congo surtout ce balobi ba pona 3 lelo na kilelo 3 il nous veut dans les premiers parce que il a vu déjà trophée qui champion d'Afrique na biso et pas na biso na Congo meilleur yé biso ba lobela kama kamba qui les premiers bo pesa ka pays nous fait il nous veut ta chance que lo baké aza les premiers na tour oyo ale qui fallait na tour oyo po na bino ko lo baka ka fali fait il nous veut ale qui fallait eza problème mais na qui les lo bozo ma ya zui trophée fallait azui c'est que il nous veut ale qui fallait il nous veut beti tourner. Il a fallu être au Canada, mais bon, moi, je suis allé à Kobeta, à Kochola, à Kobeta, à Pianka, à Pianka. Je suis allé à Libosa, moi, soi-disant champion, 200 personnes qui ont été en concert. Mais il n'y a pas de problème. Mais il n'y a pas de problème. Le concert n'a jamais été jamais colobé là-bas plein. Mais plein, ils ont tendu ça toujours. Il n'y a jamais été en Makelele, mais ils ont un trophée. Atika la jamais ko gangé là-bas konin ko solliciter ba pour pas voter jamais mais ba griffe ba yebi ke et comme itanga ko ya konini ya ko voter na ba melomano ba yebi musique ba ngaka musique ba yebi ba voter inos bien bimi meilleur exacte que son musique ezo beta na quartier na binote nde bozolo ba musique beta kati tamu suna Congo pe wana isika bozo fanda kure ya kanangoka na butu kureza la kati sika bako beta ino subi nenge nini boke ndike na ba ville boke ndike sika baza ko beta miziki boke ndike sika esika nini ba miziki beta maka pobo yo ka ino subi yo fani na kwe na yo po se pe saka fali yo lobi miziki ezo beta te yo moko ebike miziki ezo beta me po oza na kamera
il faut okosa baba wali na yo ozokosa ke musique inosbi ezobeta te mam papa musique ezobeta musique ezobeta bolinga bolinga te musique ya inosbi ezako beta koleka kutu ya fali na musika musique ya fali ezobeta te ezobeta kaka parce que tala kaka kofuta futa ka ba DJ na ndenge ya logique boy musique ino ya fali ezobeta te comparé na ba inosbi. Inosbi pe bazako beta so balobi bato bazako beta na Congo, inosbi pe azo faire partie bato bazako beta e bazako yoka e puisque azo mema musique ya bien pe album na eza album kitoko ezo sale se ba tourner monde entier. Faut que lo baga vérité na minute yo inosbi azale premier ale ki fali na minute yo inosbi côté anglais le premier, côté composition le premier, côté clip le premier. Côté koyemba les premiers fallait au coca inosbité na koyemba au coca jamais ou anan inosbi na ba composition au coca jamais inosbi na anglais au coca inosbité parce qu'a vu pe trophée ba vérité angoana. En tout cas na souke lewa on est dans les bons toujours Dilmas bambote na bino tout partout aux allées zangai.